mbote lisusu bandeko balandi to komi wapi ndenge to mesana kokutana bandeko na ngai to skebo na komina matete epai wapi laki neromo ebotami eza bongo na quartier Malandi na quartier Mutoto soko ke wana omona laki funga banga moyo nerombo laki eza wana ndenge zaki na bandundu laki Kamisendu na matete pe laki muso se transformer laki nerombo eza na quartier Mutoto na Malandi soko koti wana a quelques kilomètres na eloko ne moka tonga wana laki nerombo les autres libara kala mingi te to koma yango wana pa to te laki nerombo et la Sabino boza makasi to makanisi ya servir population congolaise ou les boya ka ba fertilité ba yemba ka bino ba ba danger population ngozo bisa azo tombola beaucoup ba danger bo s'occuper na été bande ko ngalo ko la mo mesano na bisa ka bino to ko betara masolo ba congolais nyonso oyo bazana makanisa malamu ba ko sa ki ba congolais ba se retrouver le ko la JFM service ils ont l'agence moi comme monene JFM service agence wana bandati lelo na deux problème mon côté au côté le on a besoin des semaines na Kinshasa ato te mutuka monene ndenge nini ato te conteneur ato ceux qui si bien na mobimba yo moko date a ko pesa ndeko koma a ba ndeko la biso chance asa congolais asa pe jeune le ko la biso mais tela makanisa za dango ya biso to soutenir ba congolais ndeko la biso jeune connexion na Turquie jeune connexion na Turquie et le cognos tout on a besoin de bâche, on a besoin de campagne, on a besoin de polo, on a besoin de griffe. On a besoin de connexion. Je ne connais pas ça. On a besoin de résidence de l'Afrique du Sud. On a besoin de James. James a en Afrique du Sud. On a besoin de Malam. On a besoin de James. On a besoin de années si on a besoin ngolo. On a besoin de Dorte Mogijo. Dorte Mogijo azali wapi. Les 31 autres ont fêté bongo anniversaire. Il y a d'autres Mogijo et ils ont bikapi. Ba congolais tout balinga ko sepe là. To kuta la bongo na foire wana na bikapi première porte. Mobimba. Bande ko nga lelo to yamela bino bongo et na mutu mona tay comme on a été boyebi comme on a bien. Donc Kabe Kabengele le kola mo mesano na mesla ko yamela bino pour la sala ba promotion na yi. Mais 2020 au besoin la surprise. Il y a Gaïta Vandal. Vous comprenez? Gaïta Vandal. Vous comprenez? Voilà, pire Moutounanga Katia, directeur de programme RLTV, mon pote, présentateur et émission Tour de contrôle, ngane réalisateur, Gaïta. Ce que docteur Kawadi c'est Gaïta Vandal. Allez, vous comprenez? Voilà, il faut ça, ça laisser, des liens à comprendre que non. La garde toujours lié. Docteur Kabembote. En tant que barrage de Yenga. Oh, mais je suis sans problème. Je vais Noël de Bande Konangai. Monde. Zamba Pambola Bino. Zamba Pambola Bino. Oui, temple. Togo Kinde. Merci de Gonazer. Merci député national. Merci de la boîte. Ok, temple. Ok, Sikoyo na biloko ya sika. Mais quand on explique que biloko ya sika ngone mission uti ko leka tebandeka kota suka. Biloko ngo ya sika, o le bitoko tanga 2020 eza nini na nini? Biloko ya sika za boyende ko système nzongo. Nzongo wana oyebi système nzongo na sana expliquer avant to bande émission. O to benga kango bundes. Bana makambo ya bama. Et puis na 15 ans. Bana o ya mikemikete. Tolobeli bongo pona nini ndeko na ngai po omoni bande kuna biso ya mibale musa ko zete oya asa tule soki mo sa bote bande bele akoma asa tule siko ina lobi boye atula bongo te akotula bongo te pe lisusu pona nini bongo parce que soki mabele se rweye ndeko tudata menazana poso na to tele misayango ndeko na biso ya mobali asepede olie bana oya genza wana bakotambai balanda basi na bango nanda vraiment nalinga ko bango te na télévision parce que biso pe toza ba papa to linga émission na biso balanda kango makasi bongo likambo ya oyo ya mama ya 80 ans 60 ans sora yepa na yo ménopause 0 na yebisio bo c'est le temple du roi Salomon Zamba salungo londe zamba nangu ye
eloko na koyebisa yo boye 2020 ezala 80 koko okubota zamba na zoko sa yo tendeko ye olingo sa bikamu sa nalobi eza système 2020 esalamaka atanga Sara na Bible nalobi ke kostela misusu na tango ya temple oyo so le temple di wasa no mwanzamba sadungo lundeko bakobota mutu abotaka te 60 ans 50 ans eloko te ndeko na yebisu yo ke essentiel ke produit na biso na telle efficacité eza 2020 mupepe nyonso wana mupepe nyonso ya menopause ale etikale sema ndeko ndenge waza wana osomi tali na mukongo jidekuiko oso otali mukongo na yo yango nde na utokoyebisa bino ke mikolo oyo eza système pondaise bibota koko abota 80 eloko eza nango te abota kizenga te kizenga wape ndeko biloko eza moto ndeko akozonga leske akobota kizenga nde nini tout type de cancer, tout type de tuberculose osseuse, tuberculose pulmonaire, tuberculose ganglionnaire, et donc on a mis ça comme une boye, zalana tembe, le gola mane mobali toma, zamba pamu le toma et c'est gandak, insuffisance rénale, ban autisme, autiste, bozambi sikanen, alors nalobi hein. Temple la kisema loba sur sa maison. Hein? Asala kaka bongo, kaka madame, papa, na lobi thyroïde. Vertigo. Est-ce que vraiment traitement eloko zole kilanga. Mutu penza normal traitement en vie ezalaka. C'est des temple du ouest le mozamba sadongo londe. Ndeko na bino nde anyati barrage de yenga moto anyati barrage de yenga ndeko ok temple po tozonga mwa mukie topema na mwa mukie tolanda sikoyo keke témoignage oyo ndeko na biso Manix Kembulu a collaboration na Trésor Zolozolo Dima Kesela Amas Lubaki babonguseli biso bato balambelaka biso po tozala boye totala siko keke témoignage bongo tokozonga topesa mwa ba explication ya muke ya malade oyo ndeni obikisa yango Manix wanzaki na malade umele tango molai na bandaki na kisa munganga malade yaki makasi tango na bandaki na kisa munganga malade yaki makasi azaki na liboso ya television nanga na ndako na landaki le docteur na monaki bato bapesaki témoignage nga babaki nga bifona tie mutu nde na yaki azaki kokopema te azaki na pasi antoka azaki koyoka mopanzi oyo nyonso pasi neti baalize elingi ezwa ngai donc nazalaki na cancer des fois ntango nayaka kaka awa commence ya pamba nde antuka na mwangi nde changement ekoti ntango nakendaki na ndako ekomaki 18h nazalaki koyoka motu mpasi makasi 18h ntango namelaki kisi wana esalaki ata 5 minutes te mpasi eselaki awana nazali kokosala mosala te nazali kokomata ngomba te nazali koteka su te na boye nde nakomi oteka antuka nakomi bien banda nakomi mpe makasi nakobunda mpe ata bitumba bapesi yo mbongo to boyokana mbongo te nga na mbongo te nga mpe nayaki na television namonaki na television nga mpe nayaki alobaki to basukisa ye nga mpe nayaki mpona sukisa ye antuka nga nde nasuki te oyo baza malade estomac kola baza bandako baya bakobika so balandikisa munganga bakobika te nga na bandaki nakisa munganga nazwaki lobiko te kasi awo lobiko nde ezali bon eloko meminga awa nazali na problème moko banotungisa pendant longtemps motema yanobeta pa opamba mpo na nini motema yanobeta pamba bon selon docteur alobi ke ezalai cardiaque nazwi traitement naza na plein traitement esali kaka 4 jours apamba mais na constaté sili mbala mo na 4 jours apamba esali va cardiaque esili mo salinga constat pe sili madi bilungu suto holandela mais côté olo nazala nango ezalaki pasi mpo na nga nde yango oui oza jeune makambo ozoloba ezala solo to alukuta be dota kaba pesi mbongo moko boye te na kokosa te bon bandeko bazolanda yo bazala bandako bazala bacardia message nazo kopesa bango bon message na kopesa bango kaka bahésite te bayanga mpe namona lokola aventure maintenant na ye mpe nasanti mamo à l'aise wana olala à l'aise te nasanti mpe à l'aise palpitation eza lisusu te nakoza vraiment à l'aise bon ngai nalandaki batémoignage na télévision yango mpe ntango nabeli esali ke naya mpe place oyo mpe
mpona mona yango na mosika te nazala mpe na kati na yango mpo nayokaka kaka na koyoka namonaka nde na télévision ngai mpe na vivre mpe baréalité oyo baninga mpe baza komona nayaki mpo na tension emataki ngai te atraine ngai AVC na loboko ya mwasi mpe na lokolo ya mwasi ntango nakomi na nakokaki meme kotombola loboko oyo tene nalotombola boye donc AVC ezwaki ngai na loboko oyo ata kobouge nazala kokoka kobouge te me basali ngai massage mbala moko nameli mpe kisi mbala 2 jours sikoyo ndenge en tout cas évolution eza normal tomona loboko bosolona docteur kabe bendengeni obezala kokutema bozolo ba papa azala omoni na age ya yo ozala ne bakoko bandeko bazolanda yo aza déjà na bakoko oui bandeko bazolanda yo na Kinshasa na libanda ya mboka mambo eza ya solo bosolona docteur kabe apesi yo mbongo to nini te tosololi na ye mpona kopesa doléance na ngai ya malade nde ye mpe aprescrire ngai etake docteur aprescrire ngai kisi ale ntango apesi ngai kisi yango mpe namoni ke wi en tout cas nzambe atie loboko évolution eza kokende normal ne baoyo bazohésite lokola yo baza na bandako baolanda soki baza na ba bao baza na bandako lokola bandeko na ngai na kati ya kakokolo bazali frappe na malade oyo makasi ngai mpe naza koinvite bango baya mpe komona vérité ya awa na croisement kabambale bokasa papa azalaki ndenge papa mpenza azalaki malade nazokoka te loboko oyo na loboko ezali apartir tant toye mwana bengi mwana nde amemiso bi te toya awa nde tant toye pa docteur alibala moko ameli kisi banda apesa so kisi banda mardi tiki kobanda bandi komela massage ka mokolo moko rendez-vous na biso ezalaki toya lobi lo tokuti bato ebele nde lelo toye ali na kobouge loboko ezalaki kozala malili bamoko loboko ekomi moto oyo bazofanda bazohésite baza pene baparalyse lokola papa boy message nozo nango opesa bango nazobenga bango mpe baya mpo bazali ebele mpo biso tolandaki na télévision toyebi te tika mpe tokende biso moko tosani tomona mwana mpe waliso mobala bi te toyaka nde toyaki na remercie docteur Kabe mpona nini azongisi lisusu ngai itire na kati ya société mpo nazalaki déjà talaka malade ya paralysie yo kozala lisusu itire na société ndenge nini ngai nde naza militaire bon nasouffrir likolo ya maladi ya mwana oyo bandi na ye mosika lelo plus ou moins 12 ans nazosete mwana oyo épilepsie nazozwa résultat te mais depuis kaka nazwaki sango ya docteur Kabe nalobi non il faut nakende epuis nakomi alele 2 mois nga namoni changement mpona mwana namoni changement ya comportement ya mwana epuis bacrise ndenge azali kosala chaque mois plus ou moins 3 fois azosala lisusu te puis namoni physionomie ya mwana échange namoni nabandi kondima nga moko na kati ya motema parce que natiaki tembe naza moto ya tembe naloba mais nandimi ok oyo bazohésite baza na maladi oyo bana bazobina na épilepsie moto aza donc mon cher soki oza na maladi ya épilepsie kotia tembe te yaka mpo ngai nalobaki kaka ke nakende kosilisa tembe ndenge namonaki docteur Kabe na télévision nde nalobaki ke nakende mpe nayaki na kondima mpe namoni na ndimi natamboli mpe mwa mingi otamboli mwa mingi mpo na nini nanani discal hernie discal osala mbula boni nakanisi badécouvrir yango rambe likolo ntango nakomi pa docteur Kabe nakanisi nde nazwi kisi nyonso tu te mais nazomona salva oyo bazohésite oyo baza na hernie discal bafanda na bandako message nozo nango opesa bango baye epai ya docteur Kabe po soso ovandi na ndako ndenge wana moya oyaki awa ozolela pasi pasi esili apesi otesa pana combien de jours kaka lelo makambo nazoloba eza ya solo mpo nzoto na ngai na ye nazokotambola te nayoki nakomi osala mouvement nyonso makolo eza osalaka mpasi nakotombola te nayoki sava toyokana nayebi ye bayanga mpe nazalaki na tembe na ye komeka
na biki tomoni apa docteur Kabe ça nini mimi au na ya pour paka merci pote abela ke ke ko etikale espace na maladi ni ndio mbuga zao maladi oya mkuu na mkuu wa benya hernie discale hernie discale osara ombula boni sali mkole bele kawa kutambula na kai zake ya pasi tango ipa docteur Kabe comme le jour tango na yawa apesinga kisinoye akeye kumela mkolo ino bandiko kabia po na ukipasi wana edimwe donc on tambula kitoko ndio za mama sudi tambula bandeko bandeko bazo hésiter ko yapona hernie discale pa docteur Kabe message nous allons pesa bango avec maman na kupesa bango so na moni moninga so bela akuyebiseke tokenda lalaxio kote ba bikisinga maladi ne meminga maladi nini wala nerf sciatique ezoki côté ni ezoki ngana banda likolo à droite etie ko attaquer ngana gauche ya gauche nde mutu tungisinga makasi mwa hotel mbula boni te na banda kia na janvier oye ko attaquer nga sikona likolo o ya gauche kaka na mwa ya mai etungisinga makasi na façon moko donc naza ko kovanda te na kotelema te même kokota na douche kosuka même ko brosser ya pamba naza ko kokate do fuko lela na kolela OK tango ipa docteur Kabe siko tango nalandaki na ndeko Eliezer na moni azosala en tout cas vraiment habité nzamba pesa biso kama kokito ko makaka place on a bengaka ko na téléphone Antoine naza ko tema de ce na télé mémoire que nazo télé est-ce que nous avons guéri au biki vraiment nzambe asali kati ya docteur Kabe asali kati na ye vraiment nazwi kaka séance moko kaka ya kisi nazwi kaka séance moko mais na telemi na tamboli donc nesa mode ko tamela normal parce que bati bazo c'était ko na nerf sciatique pour moi ba hésiter te ponga pe na landaki na témoignage garçon mo alobaki asali nango 6 ans ne na landa ngabi aseke azo traiter na chaki temete ndenga moko na ye na moni na misuke nzamba zo sala kati ya docteur Kabe. Bon, Ghana qui c'était quand il y a prostatite. Ah, malade à prostate. Alors. Et tu me souviens pendant la bonne? Ah, la scène a moins peu au mois de temps. Maintenant, il n'y a pas de docteur Kabe. La Landa qui n'est pas tombé au Landa et j'ai même une sœur qui est à l'étranger. À son engai pour tenir pena pour ma côté et autres temps de gagner au Kende. D'ailleurs, il y a qui au Kazolo Baké. Voilà, où il y a qui s'engaille. Na ebandeli pe yebo yako sukisa na komaki o sa net nazo sukisa ye mais en fait de compte ya sukisa devise na ye abandi o sukisa alors sukisa puisque nazo continuer pe na traitement mais disons que ça va donc ba bazo système na prostate pas docteur Kabe to yate docteur Kabe ça la ba avancer message ni on peut ça ah non c'est ça bango que même nga pe na ki pe moto atembe même yemo ko tango mona nga mona ke na moto atembe. Alors, mais na komi na moni que ça va. Mes amis oyo ba na kawana o ba ibili kamwana oto so na bango pour la prostate et puis na ça fait bango ba ya mais so ba moni ngai ba ya puisque ngai déjà ça commence déjà les on qui na télé à partir à Brazzaville. Yo uti mbogani Brazzaville. Uti Brazzaville. Yo na neka partir à Brazzaville. Na neka partir à Brazzaville. À côté de l'hôpital na yoki bien. Mais na yeko ba hôpital na vandi na ndako. Zo senti le Colombien te ba crampe zo sala na ba crampe na zo sala ngai ki mesati. Ba zo kata na ba ndinga ba tumwindi zo simba kata lokolo kilo. Wena tambola bien sati. Maintenant il pas de docteur Kabe c'est combien de jours tambola. Comme na yeka lelo. Oui, Canelo. Parce que nous avons guéri donc autant la maman. Na Europe maintenant nous avons. Zana Europe nous avons autant la maman. Soutenant. Oh, maman, ce que bande ko zo hésiter na nerf sciatique. Ko ya pas docteur Kabe mais nous avons fait ça. Baya. Vaccine sali kata mkena banzi ko tambola mama. Na ko tambola bien. Ko ba tambola bien. Oui, bah bazo hésiter ko ya ba nerf ko na malade ou zo bele ba rhumatisme nerf sciatique. Baya pas docteur Kabe. Ndio mimi pa docteur Kabe pote na passe na yoga ça le kole umede bambula na sentir en tout cas oya salingai en tout cas na sentir a minene na lebi na bango en tout cas baya bango ba ko mona o ngala moni en tout cas na sepele na yango. Merci bandeko balandi atoka boende ezalaka bokita pendenga lobby
befe mpe bato azobikisa bademonstration osama na kati ya hôpital na ye na siège na ye temple yango wana temple avant tosala commentaire na luko ye expliquer ba comment ba kolanda biso ba témoignage yango awa na kisha sala ma place nini. Merci ndeko yangai et ça la makaka na maison temple du roi Salomon. O ko pas ça adresse nango. Est-ce que adresse la biso dans la commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 croisement Bokassa référence station en diagonale de la station Total. Oye okota na temple du roi Salomon. Bandeko ya cancer, tout type de cancer, cancer du col utérin, cancer du foie, cancer d'intestin, cancer du genou, cancer du sang, cancer des os. Bandeko. Hein? Bozabi sikaninit. Cancer du sein. Na lobike na biki sakani water. Mutu soki akufi. Asi vraiment wanda makambu ya Nzambe. Soko zana malade. Cancer du gorge. Menga yeyot. Azalaka. Mais oh papa. Affrontement. Avant. Otikali na sende tonyati toke. Bandeko ya hépatite. Tout type de hépatite. Elle a qui s'est kamaloba. Papa, vraiment, bon, ça le colle moi na mobali Thomas, Zamba pambo le moi na mobali woya sike kendak. Zamba zolenga ye Thomas pour la nene Zambe. Ba Thomas bazata na mokili woyo. Temple, tangu yo sala ba démonstration na wana ke mutu aye ba ko memaye. Ba ye na ete pare balali na kitu wana. Yo sala ba démonstration na mutu na telemi. Et ça la kondenge ni. Et ça la kesengo pona kokumisa Nzambe ndeko. Koyeba ke Nzambe azali na mokili oyo. Est-ce que voyez que tozana témoignage moko en direct na est-ce que na Paris ba benga pa maman Véronique Zamba pambo na beno c'est le temple du roi Salomon Zambas avant na kozonga ce matin ndeko waya koteka na nase tonya ndambo maison azali liboso et loko ezo lekela ngai ndeko na ezo lekela ngai pete lisusu parce que za musato sto besala kaka bongo moto mama benga na temple du roi Salomon na minute oy tozana ndeko moko azana paralysie azu paralysie loboko na lokolizo ezo sala lisusu te papa tozana nini ba mindera ba lobi que depuis mokele bana to mona paralysie bote papa loboko ezo trembler na sens moko na mutu na minute oy Zambo yoyo. Na minute ndeko a se retrouver. Et c'est là que prévu to benga nanu ndeko na na France. Mama Véronique Tchabana. Oui, la table. Tant yo Tchabana na boko. Oui, table. Tant yo au salaire neti par exemple, ne le baka. Au bikisi mut na maladie eza diabolique. Au salaire de délivrance na ta bureau wana. Esprit de longwa kati. De esprit de tangwa. Au bomba ngo place moko boye. Ozana na sens au contre la babiloko wana to tika ngo kaka tango longole esprit mabe wana tika ekene ko tango na kata nzoto ngo soso. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongo. Ndeko na répondre yo. Est-ce que vous allez prêt pour na ko répondre maison? Prêt ya prêt pina. Est-ce que ban demo ezala na kati ya bato yo tango Zamba badako longo Jésus badako longo la bato. Ena de bilimu mabe. Ekendeka na zote yani. Azang ekendeka na zote yangulo so yayo kindaka wapi yayo longo la kata bat kindaka wapi papa yeko kende na mupepe loko rene beke Zamba azare ya wona Nzambe liboso mupepe nyosu tu oye mutoko yana yango il faut lokola yake na mupepe e kende susu na mupepe na ko moya Nzambe c'est le temple du roi Salomon Zamba sadongo dondeko. Aza prêt? Na mo 2020 opene oye. Eza mo tonde kunangai 2020 oyo. To so ko tango ba passa na onio so ba kolanda biso. Na ba o bazolanda yo mbala liboso lelo. Message ni force nga ko pesa na bango nyonso biloko ya sika. Au temple du roi Salomon ayena yango. Mais kana ko bisa bango moko tamu susu wa ko bosana. Le temple sala sara oyo. Le temple sala ka boy, le temple sala boy, mais kana ko expliquer bango moko bongo ko benga ndeko wala to zo pas direct. Makambo nyonso tu tosalaka ndeko nanga totiaka kaka Nzambe soki Nzambe te mokili vraiment moyen temple évoluer eza te
eloko na yebisaka bandeko nanga eza kaka confiance parce que soki bapesa nakotikala kopesa mutu confiance te siko okopesa nani parce que bakele na mokili okopesa nyama opesaka bato soki mutu abebisa etali ye lokolo kende te lokolo naza pasteur soki nateyi bato okuti mwana moko mwana nanga naboti mwana moko aza impoli azalaka na vraiment na respect na bato te mwana soki topesi ye toli azoyoka te osani tokotia na maboko ya nzambe tala mwana ya pasteur te koyebisa lokombo ya pasteur te sikoyo il faut koloba ke oyo eza bikilamu mabe eza mosala eza pasteur te pasteur aza mpona koteye bato mpo ke bato olonga na nzela ya mabe eloko na koyebisa yo ndeko na ngai mosala na biso eza mpona guérison tokodenonse message eloko nayebisaka yo eza moko merci bandeko ya Bruxelles merci monde ezala temple atenge kaka pays moko te merci monde entier oyo epesi confiance na maison grand maison c'est des takuzi wa Salomo zamba salongo zamba nangu ye zamba na ngai zamba zamu nene papa eloko na yebisaka bandeko ozo comprendre te ça fait à peu près 10 fois bandeko ebele bakamwisaka nga à partir ya poto nayebisa ndeko eleze zamba pa mwana magazine tokomi wapi zolo mwana woyo tala zolo lokoda mundele woyo mwindu bia mundele merci ndeko na bino inje kwiko ba question na bino ndeko vraiment esala tout esala keke epesa maison force pour les après affrontement ndeko loko ni esala mendeko bandeko na bino toyebisaka bino boye maladie incurable en général sauf la mort mutu akokufa mokileza ya nzambe mais soki ke nzambe atangi ke mutu aza ya ye na mokili oyo malgré eza bible pas de problème mais biso toza prêt pour l'affrontement maladie yaka pour eboma et déstabiliser vie ya bato musu bakende na foyer soki tata azata ale akayebongo papa nzamba pambule bino apambule pere susu mokili na ngai mokili mobimba pour mettre ya maladie incurable bandeko na ngai mususu ayeko yeba abengi nga jour moko je me souviens c'est mois demain temple ndeko na ngai ezala pour mettre ya cancer autre zobenga tumeur cérébrale moko abengi nga pere susu na Bruxelles po bango tango na range kaka moko benga pe sus na Thailand moko pe sus na na Hollande moko pe sus na mboko oya Londres to bazala kebele mais fin de fin okoyoka zamba na kala sala nene docteur na minute ndonga koma na koma avant akoma na koma na yebisa bango boye papa nandimi mundele ndeko malgré basalega bilamba no so na lati eza ya bango mais oyo ya santé ndeko nanga botika nanga ndeko oyo eza prophétie na yebisi bandeko wana voto solo na ye na yebisi boy quelque chose oza musika nangai maladi wana mutoko biki se yango na kombu ya nzambe za temple du roi Salomon na pesa ka message za tero soko zana fièvre ozana tuba biloko imeka ya mikamika wana maye ndana melaka na lobelaka maladie incurable lokolo mwana mobalo ya wuti na Australie na VH alobi boye merci bandri Australie alobi na yeli awapo na yo na minute oyo basali examen négatif alobi oh ezaki ndoko papa na lobi bino boye zambe azani munena ndeko bengi o tumeur cérébrale na ebisi ndeko wana quelque chose boza kuna il faut passer l'opération na lobi opération non chirurgicale beaucoup na maison tout est de bas produit mon doit se retrouver est-ce que yo moni que ce que muto yoki bien vraiment
akokumisa nzambe il faut moto akokumisa temple te soki nga naza boye eza mpo na nzambe asali ke apesa docteur kabema ye loyo nayebisaka bato bokumisa maison te e bokokumisa nzambe après botele mpe lisusu oyo asali mosala eza vision et puis ndeko mpe lisusu ya cancer du foie ndeko wana na Londres abengi temple ndeko na ngai nayebisaka bino boyokaka te boyaka kobenga moto asakomi deja na koma papa tosala nini ndekosala boni ndeko na ngai moto asakomi na koma moto kosa bino te maladie incurable cancer po ozwa guérison lokola mwana ndeko na bino oyo utaki Londres cancer nani cancer est-ce que cancer du sein a se retrouvé omoni parce que alobi ke papa soki nasakani bakobomanga baselile na ngai ya nzoto bokotia eloko moko na kotanga yango komona yango te soki batie na yango na nzoto batumbi esite sikoyo otali bandeko nyonso oyo balandaka yo sikoyo yo na bango bokosolola na biloko ya sika oyo ye na bakalite ya vandal ya banzungu mwana 15 ans pondeze même 80 ans robota ménopause 0 tala bango pesa bango message direct ba olanda sikoyo pendant 5 minutes merci bande ko nangai opesi pe na ba numéro de téléphone ba adresse to ba ko joindre vraiment eloko ezalaki ke ya liboso pe lisusu toyelaki bino na fumba mwela oyo tobengaka fumba mwela eza lisusu et puis na bandeke bino 15 ans tolo bébé il faut kobenga ye bébé yo nde moto onani obotisaka ye bana wana te mais il faut tokozongisa temple alobi tokozongisa ye oboye te nalobi tokozongisa ye soki azaki aza na fumba mwele te tokopesa ye fumba mwela numéro na biso ezali 09 90 18 67 15 à la fin 09 90 18 67 15 à la fin. Et puis Brazzaville. Merci Badre Brazzaville. En tant que Bagdad, il y a maison c'est le temple du roi Salomon Zamba Salongo. Zamba Nanguye. Zambo yo. Na kutika Zambata. Brazzaville. Tout ça na commune de Potopoto sur le dispensaire numéro 92 référence pontolandaise. Et puis Maman Véronique tweet Zamba Pambo de Bino. Et puis Bandera Bino ya Italie. Temple en tant que temple international. Nazaka na kolote. Na lobby avant. Oya kotika la nase achetembe chamusapi. Ochetembe chamusapi. Merci Makazine Tokomi wapi. Merci Ndeko Elezer. Député national Zamba pesa yo lukomo makabo nyonso tu eyaka na Nzambe ndeko yango ndo okaka bolobaka ke toute l'autorité vient de Dieu soki lelo tozokutana yo te boye tovanda na plateau papa eza lukumu ya Nzambe nakondima teke Nzambe oyo osambelaka wana ozala kaka besika moko te totikala jide koko Papa is up. Take any boss te papa. Omoni ndeko azo souhaiter mabe pona ndeko ndeko na ye. Azado keke. Merci ndeko les député national. C'est ça que ya journaliste. Mabe is up ndeko. Merci Trésor Zolozol professionnel. Mais ndeko na ndeko tanga sabanda kuna bino pona na image. Hein? Maniki symbole, kimbul. Hein? Kabana na le bien. Vendre ça bande kuna yo. Yesa bango misapete. Hein? Et là, comme ordinateur, tata na bango ya créer, mais ça mwana wana. DJ kwiko, mwana eza nini ndeko. Kote se bana na ndeko. Vandi se bango. Aye bani na ko do ba voir poser question. Donc on imagine nani temple za moto boy. On s'affronter na maison bonne. Mais vous maîtrisez mandeko na yo, baza na makasi pona ko ba poser ba question. Et ce système crayon de Konaka, libayet. Comment il y a encore?
ok temple mpona mokolo mwa lelo totondi yo botondi mingi na bato tu balandaki boyoki temple mwana mwasi mayonnaise oui amaola ye wana mayonnaise nazobenga mayonnaise biloko malamu eumelaka te tosuksi awa mokolo mwa lelo boyoki docteur Kabe alobi 2020 oyo ayi na biloko mosusu nzambe arevele biloko mosusu na Congo ezala nanu te donc bagaita vandal babana 15 ans ménopause o 80 apa na ye kobota wana docteur Kabe nde alobi ye aza na maîtrise ya biloko na ye oyo awuti kozwa 2020 oyo ngai mpe lokola nayebisi bino makambo nazalaki nango tosuksi awa mpona mokolo mwa lelo tika ete kimi ya nzambe ezala na bino tokutani mokolo mwa lelo